Fille na ngai ya 14 ans, depuis samedi na 18 heures, mwana bautaki kozwa mapa na commune ya Masina, kozonga bazozonga, garde républicaine était de passage aussi. Il paraît que bana bazalaki na ngambu kote bango babanda koya, oyo batumelaki ye nde ye aturaki eye kozwa mwana na ngai na gorge, nde bakuti ye atie maboko boye, azosaigner awa. Jour ya dimanche, toyei na ye na Kankokolo. Kankokolo, il faut donner 1 million, on avait 100 $, baboyi. Ni baboyi na bango, basali lettre ya transfert, nde batransferaki biso na Mama Yemo. Je oui, mama Kombe, nasali baacrobatie lobi na Mama Yemo pour batoucher mwana. Donc mwana bango balalisi na mbeto kutu, pota oyo eza awa, bafinini chasse. C'est pas possible. Na moment oyo moba intervenir mwana, moba intervenir mwana eza te, parce que eza cas ya bana. Alors soki tomeki kobimisa lisasi sikoyo, tokoprovoquer liwa ya mwana. Olie lisasi ebomeli biso, tobomi. C'est celui qui a tué na mwana na ngai, c'est un Rwandais, c'est un Congolais mal formé, un militaire mal formé. Rôle d'un militaire, koprotéger intérêt to territoire ya mboka. Rôle du toyebi yango wana. Policier akengela nga na biloko na nga. Aujourd'hui, quand vous voyez même un policier de nous, il faut fuir. Na kuna na policier de nous est égal à un. Maintenant, biso tokimela wapi? C'est la garde républicaine, aza Congolais. Oyo nazomona na armée na biso, na la police na biso, ils ne sont pas là pour nous non plus. Po lelo ekoyeli mwana na nga, lobi ezala mwana ya ndeko mosusu, lobi ezala mwana mama Kombe. Yo osomeli un bagarde républicaine, bakongolaka mbongo ya wenze. Mama Kombe, soki oye na Pascal, soki oye na Pascal, nabombi elongi na nga te, parce que le nombre bagarde républicain wana, si bapréméditaki nga déjà liwa. Ces militaires là, le matin, bango nde bakongolaka ba 500, 500, 500. Soki renseigné na commune ya Masina, bakoma bapolisier, bakomaka wana te, bakabola limite. Bino bapolisier bosukaka kuna. Awa soki bombeki masasi wana ba 500, nakaka posa bakele Bunagana. Est ce que garde républicaine to bagarde républicaine bakoyaka bakengela dépôt ya masanga uta Likwiti? Bamama nyonso baza kosomba na mwa wenze wana, mbongo na maboko ya bagarde républicaine. Voilà Congo oyo Félix azokamba. Donc na mboka ya Félix, même mpese roi oyo nazoloba, tozokosa Rwandais, Belgique, Belge nani. Non, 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 mama Kombe, moni conscience ya Félix, ayebi nani réclame quoi na conscience na ye. Lelo moi, ntango ovanda loyi, alali, soki akolanda nga avant lala, atali Nanga aproclama ye président de la République, et le même Nanga réclame quelque chose à Félix. Bakali nini bapesaki ye? Asalaki nini na compte nini? Président ya CENI, il avait un salaire. Balobi option na bango ya kosinga baarme. Il faut pas voir seulement Kagame, ça c'est la faiblesse, maman. Au moment où azo se camoufler, nos frères, sœurs, mais lui a c'est quelque chose. Oyo ezali 15e ndako ya kuluna babuki, bapanzi bambeto nyonso, bamemi bahôpitaux fermé, bapharmacie ya kokanga, baekole, bana bakoti na congé moko boye inattendu. Ntango basinga te badodo te, bakandiki mbeni, bakandiki lisusu pa télévision, bazwi ale, batindiki biso bokima. Kuluna eleki makasi. Toza bongo na trois quartier oyo baya kowela mabele. Toza na Kisasa, toza komona drapeau ya ne ezoflotter likolo. Baaméricain batomboki, baarabe batomboki, balobi keno mabele ya ngambo kote eza ya bango, bango badéclarer ya ngambo kuna eza ya bango. Donc toza na conflit eza kuna. Jelo Binza ezali ya liboso, bana ya Jelo Binza na bana Esanga Mamba, déjà 4 morts. Mpe mokolo mwa echanger susu côté, ça fait une semaine yango oyo, école na mbote, bana baya kotanga te. La police na biso, je ne comprends pas. Chaque côté bakomisi na bango, bapolisier baya kobeta masasi, plus de 25 balles ebetamaki mokolo malobi. Moko ya suki ekendaki kozwa jeune moko na libumu. Un policier oyo azali na mission ya kobatela civil na biloko na ye, akomi ye moko moyini ya peuple. Et tout cela, bourgmestre ye moko azokanga miso, azokanga na matoi. Mokolo malobi, mama DG, nabengi ye 72 fois, aboyi koyamba. Tomonango policier akiti okanga kuluna, munduki amemi wana, akotisi balle, acharger boye, ezosala te. Ekomi akitisanga, banda konyataka. Même bamatraque ya pamba baza na yango te, même kraka ya pamba baa nango kaka mibale ya kala, mpe ekangaka na mpasi. Mokolo ma samedi oyo na ngonga ya 13 heures, biso nyonso tokende bongo na maison communale ya Ngaliema. Tokobanda yango d'abord na 9 heures na mbata ya Delvaux. Mokolo ma lundi, mpona silisa Biso nyonso bana ya Ngaliema, bana ya Lukunga, tokende bongo na bureau ya ministère ya interieur, toyebisa ye comme akoki nde kosala mosala te na gouvernement ezali koya, balongola ye, batya moto mosusu, ekozala malamu koleka. Mais si vous regardez d'abord le budget, le bilan Eliezer Tambwe depuis azalaki député ti lelo, bauti susu konommer bango, omona kino atikali kosala te loka malonga te. Ndenge bakendaki bongo na 2018, na ndenge mpe susu banommer bango na 2023, et parce que d'abord toyei na baélection te na 2023. Même baministre na biso, Tony Mwaba, c'est quelque sorte nde omona 20 voix, 10 voix, Tony Mwaba. Mais heureusement, comme toyei yango nomination, babimi badéputé. Azoya, soda azokanga mwana mwasi na ye mabele. Neti nga, bawuti kokanga nga, baafina nga mabele. Antake naza mama bana misato, yokanga nga, olienga 100 000 na nga, ozofina nga lisu mabele. Toboyi eloko wana, toboyi bapierre ekoya ba 19 20. Omoni jeune garçon ateli na balabala, osinale eke kokima, soda azoya, soda azokanga mwana mwasi na ye mabele. Neti nga, bawuti kokanga nga, baafina nga mabele. Antake naza mama bana misato, yokanga nga, olienga 100 000 na nga, ozofina nga lisu mabele. Toboyi eloko wana. Akufi nga nabaka ntina mai mibale na kati ya lopango wana. Bauti kofilmer mpo nga nazalaki te. Nake mpe nazotoka mai, masasi wana ndenge ezobeta nga, navandi, nazomona nakota kokendele te. Masasi neti mbula, nakwei na mabele, me masasi kaka boye. Nakei ti nabwaki kantina, ke kota na lopango ya bato. Papa, nakoki te, nakoki te. Ti ndenge ozomona nga, émotion, nazokoka te. Nzambe aza malamu tellement nakendeki prière ya ntongo, Nzambe asaleli nga. Soki te, masasi wana ezwaki mwana mobali wana, elingi ozwa nde nga, elingi ozwa nde ngai na miniti o famille na ngai mbele baperdre ngai. Toyebi eloko te, kaka boye bakangi bato, azoleka na bato na basinga. Na miniti wana bato bazokima, bango babandi koavancer na nini, na masasi. Tolembi bikangakanga, bakangi na bato bazeli. Kaka na oyo tozomona insécurité na Makala, leki na nga azwi masasi par rapport ya bapolicier. A batambolaka kaka bongo, bajeune ebele baza a bakoki kotémoigner. Biso na Makala, neti na mopanzi na biso, vraiment kuluna ezalaka te, ezalaka nango te, mais bapolicier bakoma kaka koprofiter o kuluna. Nayebi te, mokonzi ya mboka, ifo botalela biso likambo oyo. Awa patu esalama heure nyonso 5 heures, omona bapolicier bazotambola, bakakanga bajeune. Lobi tovandaki kutu na ndako, tovandaki ka a place bozomona oyo tovandaki, bango bazoleka kuna, bamoni ndenge tovandaki awa, basali nini? Bakoti na cadre kaka bakanga kaka nde bamesana kokanga bikangakanga. Alors bajeune mosusu bakimi. Nga kutu naleki na nga nango babeti masasi, tokimaki, tokoti na ndako, balandi biso ntina kati ya ndako boye, babimisi ye ti ndenge abanda kokende. Ezalaka bongo place likambo oza innocent, orévolter. Ndenge abandaki kodéclarer, azodéclarer nde bayobeta ye lisasi na lokolo. A après babeti masasi kokanisa neti na Est po tomonaka vraiment na Est. Donc moye kutu tala masasi yango oyo biso tolokotaki yango, yango toza nango 12, totiki 4 na commune, 4 ke oyo yango totikaki mpo tolakisa bino. Donc leki akufi kaka boye, yango akufi kaka boye na masasi kaka. Donc nayebi te, nango mpe na mpe foto na ye naza nango. Aza na 18 ans, na 20 ans te. Aleki na nga, aza kuluna te, awuta ye mboka, ayaki otala ngai yaya na ye. Donc ayebi kutu makambo ya kuluna te. Ayaki awa nasombele bilamba mpo asala nini, azonga nde ayokutana na likambo oyo. Nayebi te, bakonzi ya mboka, botalela biso likambo. Vraiment nazolela vraiment na komba bakonzi, mokonzi ya mboka, ministre ya défense, donc na général na biso ya polise Kilembalemba. Baja na yo oyo tindela ye biso awa, bazosala mosala malonga te na commune ya Makala. Awa bazosala mosala malonga te. Oyo bakangi wana bazodéclarer ke baza bainnocent. Awa innocent ya policier azalaka te, innocent ya policier azalaka te. Donc policier nyonso awa azotambola, akangaka kaka ndenge alingi na commune na biso. Donc mama Eden, kota makambo oyo. Nasepeli vraiment na ndenge tomoni présence na yo, ndenge tomoni ndenge oyaka awa. Nayebi ke oza vraiment mama ya bana. Mwana na bapasi, tozali kokola na basouffrance, tozela kobonga na kikokono. Tikaka na limwa na bunga lokola mungwa na bile. Chance mpe basombaka te, plambe na ngai esimbi te. Motema ezosuka, baboyi na kota. Nani akolobela baye bazanga awa esi boteka mawa. Nakoki te, nakoki te. Awa naza na junior, eh? Na mboka na bango. Na mboka ba junior, nadiembeli te vie na ngai. Ye pena oyo bolukaka. Ah, junior bon. Live. Ah, santé eza bien. Tozonga poanye. Sikoyo yo ozalaki na Kisasa, mais ozongaki poye? Nazongaki eloko te, biso moko toyaki. Bino moko boyaki, eh? Président apesaki bino kamwa mbongo? Te, président apesaki biso lupango, abeda shoma mbongo. Abela shuka mwa mbongo, eh? Yango ozotongisa kamwa ndako na kuna na moni. Ah, ça va. Na Kisasa.